Abote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Azana, chef de chef de Topo, il y a un boss de JP qui a un boss de boss, il y a un mélange. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss Karine Mokonzi bakangaki njembo naye na ba robote soki Karine Mokonzi bakangaki njembo naye na ba robot nengi na eleki na site ya micro ya Pasteur Bobo elinkoloba ba robot oyu bakangaki njembo ya Karine Mokonzi baza ba robot congolais ba robot lokola ngai okilango atuka eza vraiment elengi mbote ba papa ba mama bande mbote ba rando na ba randonete. Mbote ba to balinga karando na ba oyo balinga karando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba na mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Honorie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Na landi émission ya Pasteur Bobo, en tout cas ndeko na biso oyo aleki na émission wana, a yebi vraiment ko sala musala na ye ki toko. Oyabi makambo ya musique vraiment kitoko. Mais na likambo oyo Karine Mokonzi. Nzembo na bakangi na ba robot. En tout cas, eza bongo te. Soki bakangi na ba robot, fo ezala kaka ba robot congolais. Ba robot lokola nga. Parce que musique na etango koti bolanda bien se kota ki na kanisa weekend. Alors, ba robot oye zalaka na niveau informatique, to na niveau makambo ndenge na ndenge. Tango e fonctionnaka, e koki mbala moko ko bloke nzembo ya Karine bongo te. Parce que za robot. O robot ako signale, o robot ako pesa, Karine Mokonzi avi, ako avise, ako pesa information ki yoli kambuboye ezole ka na miziki na yo. Robot ko kabula information partout. Surtout le les week-end. Robot ko pesa kaka information. Robot a ko bloqué. Mais le bafou est vraiment ka dirigeance moko ya niveau ya ko sakana te. Mais la zana tembete na ndeko na biso wana. Po ya zali professionnel na musala wana. Po musala wana ezali ya ye. Mais ngape likambo etali ba robot ezali yanga. Donc, robot a signalé qui fait ça la robot congolais. Le quoi la robot congolais a ça la qui n'a avantage qui est un robot on ne connaît pas le bain. Yango na bateau bas ça la qui kuna na service urgence. Bangoli ba nyata ki yango ba bloka ki yango lundi na onga ne bandelita on va continuer à monter. Parce que robot a ça robot. Robot. A tali ka mosusu a dire kwa kangango eza passe. Yango no monaka. Ba telephone. Ezwa maka mingi samedi. Ba bilamba ya kombo. Oya talo makasi. Ezwa maka kaka samedi. Parce que robot. A koko bloke. E loko mokote. Ni libaya. Ni nzete. Ni likala. Ba tike avion. Samedi, dimanche, week-end. Et je suis en train de calmer parce que le robot a une difficulté à bloquer Mbalamoko. Mais, jour à semaine, oui, le robot a signalé, paye bateau, basali, paye Mbalamoko va vérifier. Donc, tant que le robot a vérifié, ce qui va monter à l'arme, l'équipe m'a cassé, ou à côté,
ba komo vérifier yango manuellement. Donc mutu muta komo vérifier yango ba tu mutu ba komo vérifier yango yango na musique ya Karine Mokonzi e kangamaki mais ali robot moko te. Mais dès qu'on a biso, oui, aza professionnel a lobi malamu. Et vous allez tout malamu a banda ko protéger déjà combo ya Karine Mokonzi. Surtout le kola lobi a yebi Karine Mokonzi. A tala kai alanda kai. Alors, a kozwa déjà na Karine Mokonzi contact to Karine Mokonzi aza contact na ye. Le kola Karine Mokonzi aza kana Belgique donc aza contact. Donc contact ya ya voiture te met contact. Bon, nengi boko yoke la, nga ba langi nyos, na lo baka ngo mabe ya mabe, me mi propre lingala. Me isa jika ka bo komprende, to kose komprende. Bon, na yebi si bino boye, Karine Mokonzi nde ye, lo kona la mwona ki le producteur na yeba zalaki, na ba na mambe. Bien si ba zalaki e belete, me bon, provik mbala li boso ba kuta nengi na Karine Mokonzi. Alors, le producteur ne faut y avoir déjà bas au contact nan de qu'on a mis soin à y aller ma musique à y aller en gros bien il a droit d'auteur à y aller pour protéger image n'a pas comment y aller en tout cas et vous allez malamou Karine Mokonzi à ce contact n'a été à l'ouka à qui n'est pas n'est la mille et mille à comment universel donc à ce n'est qu'à l'anzé la yamou coussé à qui n'est pas de qu'on a mis au pongal en dimillé et l'obéli n'a et sur l'axe et zapenza monde nay a yebi yango bien a zali espère na makambota li musique donc Karine Mokonzi fois kende kuna a protéger musique nay a protéger kombo nay batu bando futa droit d'auteur ya kombo nay wana ngai lokola yalinga kané kozwa mbongo na ngai donc na koluka mbala moko na pesa kuna na batu ba ko protéger kombo nay na pesa tamu na zolo baki alinga kane kozwa mbongo na ngate bana mable balobi lokuta bien sûr si na komela ya vent tamu na babando futa ngate na loba si to ta ba futa nga na kopesa yo quelque chose na kopesa pe Chantal Bola quelque chose Chantal Bola ko tu ozule wa Facebook ne butu atanga kate telefone na zana ngote Karine Mokonzi oui na kontaktaye mais na sukisha wa mwana loba na bino mingi za na suki si video te, me na suki si koloba, makambo ya mbongo. Wana to koloba unka kana ye. Po mbongo eza kaka mbongo. Mondo ya zali, eza pona mbongo. Eza si kwa pona, azala na estabilite ya ndenge ya bien. Do at koka ko zala, pose, ndenge mwenyeza zala ka pose, na aji o ya zala. Po ba kamarad, batu zana bango, baza pose na bavina wa. Le kola ya ye poto si ka fwaza la pe pose. Sil tout ta sale rer ten nengi na landak na video mousousou. Karine Mokonzi alobi ge. Ba tou niye okozonga Kongo. Alobi oui okozonga. Tala lobo beta kwenda vukutuk. Ko kosa na liboma te o lobo zonga Karine Mokonzi. Ba mba na mamble bo ebisa yekutu. Ko zonga. Ame kaya mwata mokete. Nenga ye na poto aza lakaka na poto. Ako ko kende ki Afrika zongi. Mais poto nde bisika yifo vanda. Po poto nde mtu ko protéger bien. Na yebi boko lo bake, azala contact na famille, ya ba konza mboka. Sa sa na rien a dire. Po bako pese jipite na diga de ko. Ate ba pese ye, ate ba pese ye mousala bako mfuta ye. Karine Mokonzi za mtu moko, alinga ka independence cha cha. So ki ba kongole ba zwa independence te. Mais Karine Mokonzi a zwa penda indépendance cha cha to zui. Imaginez mwana ya chombe, koko ya chombe, batu bazana indépendance. Donc ya salaka na parti ya livre, donc ye a salaka o ya lingi. Alors baso ba pesye mousala, même na Mokonzi mboka, même na mwasa Mokonzi mboka. Karine Mokonzi tanga olinga sala o ya lingi, abano mwana kaka, suka nango, makamu yiko mama be. Yangu anafuaza la neka kana poto. Na poto mutaza na droa asala eloko yolingi. Kaka ndeko buka mibe kote. Alo Karine Mokonzi za na droa na poto. Asala uu yali. Balo bane malamu na mabe. Balo ba mwanu ya yuka katua yuka kate. Proviki ako si sentir a l'aise.
osoki koko na yasali lagi independence wana te meye alokota buku wana asali laka yango penza asana independence church yango wana komona Karine Mokonzi mabo li ndenge natalaki ye mokachaki na carte ya banki na ye komona Karine non Mokonzi Karine Maboline Maboli soki Maboline yo ba modele bongo kombo ya chaki na carte ya banki ne oya utosalisa sikolo. Alors, ba, oye pe ba zolo ba ke, Karine zanga mukanda. Boye ba bien, moutou moko ta ke ne sali chaka koncha bank, sanko ozala na mukanda. Donc mukande la kisini, ozana papier moko, oza autorize ou vana na territoire wana. E zala ba pesi o papier a 3 mois comme provisoire, pendant 3 mois. Mais soki bank a pesi o fungula, konti na yu, e la kisi, ba yebi ke ozala gana mboka wana. Ezali ke oyali rekoni na mbila ozana mukanda siko kombo wana Karine Mokonzi saleli carte ne bank eza kombo na ye donc azana mukanda to sote place wana siko kombo na ye otobengela gaye Karine Mokonzi la baronne ngati muna ko expliquer bino Karine bana tu balo baka français même lo baka espagnol même lo baka portugais to italien. Oyebi ke zali kombo moko latin. Karine zali le kalan. Ozo comprendre kalan. Kalan sala ka munyoso bien. Yango pe bato ba kusa na katembe na Karine Mokonzi a sala ka bango kalan. Bien sûr ata yambi bango te mais ba se sentir ka net ba sala bango kalan moko boy na nzoto. Ezo chayo elengi. Ozo ka mwa bien. To landiso ami bale Mokonzi. Mokonzi boy bien mobi zana lingala. Atanga na lobite soko komi Mokonzi na Google olobe traduire yo na français e kutia chef alo Mokonzi na lingala peza chef soko chango pe na anglais ndenge moko kosanze bozola na kombo na ye oto bengela na ye Karine Mokonzi la baronne toke na baronne atuka baronne na kosipika ngo ndenge nini bino moko ba baronne mondo soki mutu mwindo ayebi valeur ya baronne to baronne te. En tout cas, mon nez est comme na valeur ya baron. Donc, combo va bien gaga baron, baron, ba ça va combo moko ya famille royale, ba baron, ba tu moko ya puissant, ba tu moko noblesse, noblesse obligée. Bon, vous voyez un zimbu ya confiné zara, noblesse obligée, ba tu ba noble, ya niveau ya l'école, ya ba famille royale, ba baron, ba tu ami nene. Na kacha mukili, ba kombo wana, ba ren, ba roa, ba baron, ba dikez, soki ba duchess, ba kombo kama boko benga, owe wana nga nazota anga, yangwe ya kilo, siko ya zana ngo komple, Karine Mokonzi la baron, donc cela veut dire, muta bongo na kombo ya ndengu wana, azasoso mwana ya nani, koko ya chombe, azana na independence, aya Belgique kala kita, mama na ipeza kana Belgique, ye moko pe na Belgique sikoya tika ki nevanda na Congo mais sole kozela ye kozalaka ya koko ne chombe ya mwana foya vanda kaka na Belgique même kote na France te me na Belgique France pa koko vanda partout ne repa koko vanda mais Belgique eza mboka penza oyo ya ye ya benga wango mboka ya mama na ye mais non Belgique pona Karine Mokonzi eza mboka na bango koko na leka kuna mama na eza kuna. Ye moko pazawana. Bisiko kukutambwa na lipapa. Nengi na landina siti mususu. Na yoki ke mama moko bakangaye foto. Batini la zoro mabiala. Zoro mabiala lobyango. Foto yango mama ngo na lipapa so yeni. Bo, na ibite soka lobe lagi mama ni. Me na Belgique ne ke oyo. O kukutambwa na lipapa ya bongo. Ozala mama, ozala jeni. Voire même Karine Mokonzi yemoko atambula na lipapa bon parce que Verviers même indele même ba brutmes ba tambula na lipapa bon Karine Mokonzi tamba kende ko somba biloko na ina lid ake somba biloko na magasin wan lipa to ba biscuit wa linga ka okomona ina robe ne ya mulai china makulu na lipapa wan soko che kate we batike Karine Mokonzi mtazoleka okomona yezo kende na robinet na mwana kasine basaka mingi mingi ubiela mtu mususu
to ye mokona monagazine. Alors, photo wana siko ya mama wana na li papa, bolo batambula na kech. Soke za yine te, ba mindele ba otambula bongo, pourquoi ko cha mama batu kana si papa bo. Tango ba mama ya ba luba na kin, ba laksa yine stila ko lato ba pantoufle na li puta, bo banda ko seka bango. Oh mama oyo, tala na pantoufle, ba mama ba luba na pantoufle. Njoka bo yebite, bango ba yeba kige, ne langa fo pantoufle. Moi pile au vin pour n'avoir qui maman yens. Les lots qu'on a poto, ba maman balobi qui n'est que folie papa pensa, n'engi batu tout balata kali papa. Ozo tambula, ozo qui na magasin, à l'aise, na li puta na veki zoba zoba, to robe na ba fleur, ma moulaï tina ma kolo, modèle au karine mokon zalata. Ozo sa la l'aise, yon wana karine mokon, fok ye ba bien, Belgique et zamboka na yon. Amekane ko zonga te avana na Belgique po kuna tambula ka ndengale. Bien sûr, la préférée magasin on est à côté na. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonne ba fa nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.